Mukanda ya kotambusa ya ndeko Frank ya décembre 2020. Yesu Kristo azali yemoko lobi lelo pe libela na libela. Na motema na ngamo bimba na pesi bandeko basi pe mibali na mokili mobimba na kombo kitoko ya nkolo pe mobiki na biso Yesu Kristo na nzela lelo ba ya 1 Jean chapitre 2 mulongo ya tuku mibali na sambo. Pona bino et pakolami oyo bozwaki boumela kati na yango bozana tina tete bala kisabino pambate lokola epakolami ezali kola kisabino manso pe yango ezali solo ezali lokutate boumela kati na yango na malakisi oyo yango epesi bino tika ete maloba oyo ekota penza mozindo na bino na kati ya mitema pe ekoma realite na bopemami pe na epakolami ya Molimo Santo basakoli basangelaka utakala mwango ya lobiko na nzela eloba na Nzambe. Epakolami moko moko wana ezalaki likolo na mosikoli na biso ya azalaki Kristo mopakolami. Na mukanda ya Luc mukapo ya minei kobana na molongo ya 18 na 19 mosikoli na biso atangaka maloba oyo na mukanda ya Ezayi chapitre 61 kobana mulongo ya liboso pe ndambo ya mulongo ya mibale Molimo na nkolo yawe ezali kolo na ngai pamba te yawe apakoli ngai pona mema sango malamu epai ya bato ya mawa atini ngai po ete na bikisa bo bazana pasi pe bazana mitema ye tuti sami pona kosangela lobiko pe kimia na bawo bakangami na boloko pona kosangela mubu ya ngolu ya yawe pe biso lokola bandimi ya solo tozwaki Molimo moko moko wana pe epakolami moko moko pe malakisi moko moko pe revelation moko moko wana ya Yesu Kristo. Paul azwaka mbela kouta na Nzambe azalaki na se ko epakolami pe ko pemema ya Molimo ya Nzambe pe azalaki penza na siki siki ete azali ko sangela pe akoye koloba oyo atei evangile mususu ala kama mabe Galate ya liboso mlongo ya 8. William Branham muto na Nzambe ya tango na biso yepe lisusu azwaka mbela kouta na Nzambe azaki na se ya epakolami moko moko wana pe apememaki na Molimo Santo pona koteya evangile eternel ya solo oye umeliti lelo ngai pe kotalela mbela o nazwaki kokuta na Nzambe nakoki kotatola lolenge moko ezali solo ete nkolo tango ayamboli mbela aza na elikya na mosakoli to ntoma to mosali epai wapi apesi ntoma na mosala lelo lisusu oyo nkolo alobaka na mukanda ya Jean évangile selon Jean mukapo ya 20 mulongo ya 21 ezali pe na tina lelo Yesu Kristo alobi lisusu kimia ezala na bino lokola tata atindaki ngai pe na tindi bino oyo nkolo alobaka na Jean 13 verset 20 ezali pe ekangami na manda divin solo solo na ebisi yo oyo ayambi oyo ngai na tindi ayambi ngai pe oyo ayambi ngai ayambi oyo atindaki ngai na kati ya liloba ya nkotela ntoma Jean akomi ete epakolami ezala likolo ya bana na Nzambe ya solo abimisi ete lokuta moko te euta kati na solo na verset 21. Deja na verset 20 totangi pona bino epakolami ya Molimo Santo yango epesi bino boyebi nyonso elingi koloba na siki siki ete na tango oyo maloba oyo ekomami na verset 28 etindami epai na biso
Leloyo, bana mike, bohu melakati na yango, pambate, tangu ye akumitalisa, toza la confiance ete, na bo ye na ye, toko yoga sonite, pe toko tanga musika na ye te. Un Jean, mukapo ya mibale, mulongo ya tuko mibale na muambe. Tozali kozela, komuni sama Yezu Kristu, pe tolingi ete, tozala esika wana, tango ya kozonga. Pona biso, li lendisi ezali yangoyo. Bana mike, bo umelakati na ipako lami. Yango ezana mutuya munene. Na mukanda ya Jean, chapitre 15, mosiko na biso alobi. Oyo aumeli kati na ngai, pe kati na ye ngai na umeli, hako mema mbuma. Pamba te, kozanga ngai, boke kosala eloko mokote. Lelo, likomi oyo, eko kisami. Tozali kobika na tango ya suka, ya bo yeye, ya nkolo Yezu Kristu. Na matoe na biso moko, tozali koyoka. Na miso na biso moko, tozali komona koko kisama ya bilaka, ya Biblia ya tango na biso. Ezala o etali bozongi ya libota na Israel. Ezala bitumba to ba trouble, ba tremblement de terre, ba nzala, ba epidemi. Makambolo nyonso esangala mina katina makomi. Nengenkolo Yesu alobi yango na mukanda ya Luc chapitre 21. Tozali kobika réchauffement ya mukili mobimba. Pe dérèglement ya climat na makama minene oyo ya ndenge na ndenge. Likolo ya virus ya sika, oyo ekumi likama munene oyo abengi corona, oyo epanzani na kati na mokili mobimba, nyonso ezali kochange, mokote ekozala ndenge ezalaki. Elembo ya mutuya ezali ekangami na suka ya tango, ezali ete bozongi ya libota na Israel na mboka ya elaka. Pamba te, Yawe akoyoka mawa ya Jacob, akopona lisusu Israel, pe akotia bango na mboka na bango. Yeshaya, chapitre 14, mulonga liboso. Likomi oyo ekokisami na miso na biso. Mboka Israel ezali awa na mboka na ye kobanda 1948. Kala mingi te, toyokaki mwango pona kimia na Proche Orient ekomi kobenda attention ya bato. Na septembre 2020, mboka oyo babengi Emirat Arabe na Bahrain basinye boyokani na mboka oyo babengi Israel, boyokani wana babengi yango accord d'Abraham. Lokola balobi yango esalamaka entre mboka oyo babengi Egypte na 1979 na mboka oyo babengi Jordanie na 1994. Bamboka mosusu pe ya ba pays islamique kala mingi te bango te bakomelengela pona kosala boyokani wana po réconciliation boyokani ya mboka oyo babengi Arabie Saoudite na Israël ekosala ete mwango ya suka po na kimia na Moyen-Orient ezala ti suka suka boyokani to kontra ya Daniel 9 mulongo ya tukumi bale na sambo ekozala ekokisami. Amen. Simana ba traité mike mike oyo bazali kosala na Israel na suka na nzela ya mokonzi munene oyo bandimaka mukili mwimba nde traité oyo Daniel azali kolobela ekokokisama olingi kolobete pape tango kimia oyo ekosalema ekozala kimia lokuta bato bokoloba kimia sûreté, sécurité, mais n'emploie ça. Ma kama minene, ekoyela bango, lokola oyezwaka,
mwasi azali na pasi ya kobota bako bika pe te tokoyo komona lolenge bazali komelengela pona ete kimia oyo ezwama mukolo na mukolo konetolama pe traité wana to contrat ya suka ekosalema a peu près pene na tango moko moko wana tango ya grâce pona ba bikolo ekosila pe enlèvement na mbula sambo oyo ekolanda po ete millenium ebanda tango mbula misato ya ebandeli na ndambo ekosalema ba prophète mibale bakobima engebene na apocalypse 11 na nzela ya ntomo na musala na bango 144 000 ya ba mabota nyonso ya Israel bakozwama ndanga pe na katikati ya mbula sambu oyo alliance to boyokani oyo ekokatana boende grande tribulation ekobanda pe Yerusalem ekozala lesusu bakoniata yango na bato ne bikolo bambula pe basanza tukumi ne na mibale Apocalypse 11 verset 2 résurrection ya liboso ya baweyi kati na Kristo ekosalema na bozongi ya nkolo Yesu 1 Thessaloniciens chapitre 4 mulongo 13 tina 18 na kati mukanda ya Apocalypse mukapo ya 20 mulongo ya 4 tina 6 elobi na tina ya résurrection ya ba martyr oyo bauti na o babengi grande tribulation na Apocalypse mukapo ya sambo kobana na verset 13 tina 14 ekomami ete bakozala kati na enlèvement te pe bakozala kati na repas de noces ya mwasi na libala te kasi bango bakozala na biso elongo na millenium pe namonaki miela ya ba oyo ba bomaki likolo ya litatuli ya Yesu pe likolo ya parole ya Nzambe pe ba oyo nyonso bangumemelaki nyamate to elilingi na ye bango bazwaki ndanga likolo ya elongi na bango te pe maboko na bango te oyo babengi marque de la bête bakozonga na bomoi bakosekwa pe bakowumela elongo na biso mbula 1000 ans baweyi mosusu bakoya bakosekwa soki mila oyo esili yango nde babengi kosekwa ya liboso esengo na basantu oyo bakozala na résurrection ya liboso po ete liwa ya mibale ekozala na nguya ya likolo na bango te parce que bakozala ba tumimbeka ya Nzambe pe ya Kristo bakorenye elongo na ye bambula koto boyo nyonso batikali bango bakoya kaka sima ya kosekwa mibale oyo ekozala kosalama na jugement ya suka sima ya millenium Apocalypse mukapo ya tukumi bale kubana mulongo ya zomi na moko ti na zomi na mitano tokota na muzinio na makambo oyo nyonso te tozali komona ndenge tango ya suka ekomi mpenza epusani kasi mpona biso likambo na biso ete bandimi ya solo bazala babongi be po ete batangwa kati na konetwama engebene na Thessaloniciens mukapo ya 4 mulongo 13 ti na verset 18 na nyonso oyo ekoleka na tango wana tokoki komona ete ke nkolo na biso alobaki tango bokomona ete makambo oyo ezali kosalema bomilengele bo
tali sa mituna bino likolo po ete ko kangomana bino ebelemi mukande ya Luke 21 verset 28 tokoki koloba tango nyonso lelo likomi oyo to likomi oyo ekoki sami na miso na biso na Matayo mukapo ya 24 mulongo ya 14 nkolo na biso alobi sango kitoko ya bokonzi ekote ya mana mokili mobimba po ete ezala litatoli na bikolo nyonso sima na yango nde suka egoya atambala moko te sango malamu ya Yesu Kristu oyo ezali seko na seko eteyama ndenge ezali koteyama sasaipi na tango oyo na bambula eleki mingi mingi kobanda tango ya bareformateur barevei ya molimu ezalaka kasi na moko na kati na bango te evangeli ya solo esangalamaki na kopemama ya molimu santu pe esalamate wuta mukili pe eglize ebandaka kasi sasaipi evangile oyo kati na yango enseignement malakisi ya biblia lokola bonzambe libatisi na mai elambo ya nkolo pe bongo na bongo nyonso wana ezali komonana lokola na ebandeli kotalela nkolo na biso pe mobikisi na biso ekomami oyo lola ekoyamba tina tango ya kokokisama ya makambo nyonso oyo nzambe alobaki wuta kala na minoko ya basantu basakoli na ye Acte des apôtres bana mukapo ya misatu mulongo ya 20 na moko na tango na biso ba evangeliste ebele pe ba oyo ya ba charismatique ya mouvement charismatique bango basangelaki evangile kasi bango nyonso balekaki pene musika na elaka ya monene oyo ya bozongi ya nkolo Yesu Kristu lokola mwango ya lobiko ya nzambe ebandaka na Nouveau Testament na kokokisama bilaka ya biblia lolenge moko pe na suka eko salema na kokokisama ya bilaka na Marc mukapi ya liboso totangi ebandeli ya evangile ya Jésus Christ mwana na nzambe engebene na oyo ekomami na Isaïe le prophète tala na kotindala bino motindami moyangeli ya nzela Malaki mukapo ya misato mulonga liboso ezali mungongo ya oyo azali koganga na kati na esobe bongisa nzela na nkolo bongisa basante na ye Isaïe 40 mulongo ya misato Jean abimaki kubatizaka bato na kati na esobe koteyaka baptême ya repentance pona bolimbisa masumu mboka nyonso ya Yudea pe bato na bango ya Jerusalema baza kokende pai na ye kotubelaka masumu na bango pe kusenga gete babatisama na fleuve ya Yordani verset ya liboso ti na mitano muto na nzambe akoye koloba na oyo bazali kondima message na ye ngai na batisa bino na mai kasi ye akobatisa bino na molimu santu verset ya mwambe tango Yesu abimaki azali koteya tango ekokisami bokonzi na nzambe ebelemi bobongola mitema pe bondima sango malamu mulongo ya 15 na predikation ya biso ya liboso sima ya nkitela ya molimu santu petro azwaki maloba
nako pemama pe nako epakole molimu santu pe alubi bo bongo la mitema pe moko na boko na bino azwali batse na mai na komba nkolo Yesu Kristo pona bolimu sa masumu na bino pe boko zwa likabo ya molimu musantu pamba te elageza lipo na bino pona bana na bino pe pona oyo nyoso bazana musika lolenge nzambe mokunza na biso akobenga na bango akobenga bango mukanda ba acte misala bantoma mukapami bale kubanda mulongo 38 tire 39 tango ekokisami sasa ipi na suka ya tango ya ngolu tozali kobika kokokisama ya bilaka ya biblia oyo nzambe atindi pona eklesia lolenge moko moko ezalaka na ebandeli na oyo etali wana ekomami ndakisa na Malaki na mukanda ya Malaki mukapo ya minei mulongo ya mitano talani na kotindela bino Eliya musakoli yambwete mukolo ya Yawe eya mukolo oyo ya munene pe ya pasi akozungisa mitema ya batata epai ya bana pe mitema ya bana epai ya batata na nzela ya ntomo na musala ya Yohane Mubatisi Jean Baptiste mitema ya batata ya kondima ya kala ezongisamaki na mitema ya bana ya kondima ya sika mukanda ya Luc mukapo ya liboso mulongo ya zomi ya sambo na nzela ya ntomo na musala ya frère Branham parti ya mibale ya verse oyo ekokisami mitema ya bana ya nzambe ezongisami na ebandeli na kondima ya batata na biso bantoma nkolo Yesu a confirmé yango na promesse ya kondima ya kala na mukanda ya Matayo zomi na sambo verse 11 alobi solo ete Eliya akoya pona ko zongisa biloko nyonso musakoli Malaki asangelaki yango na kopemema ya molimu santu musikolo na biso a confirmé yango na kopemema ya molimu santu pe oyo nyonso bazali batemi na nzela ya epakole ya molimu santu bazali kondima elaka pe bakobika kokokisama na yango nzambe azwaki mosali na ye na mubu 1965 na desambre kasi utatango wana mesali to etinda ya biblia oyo ya ebandeli eteyami na mokili mobimba engebene na manda divin sasaipi tokoki koloba oyo kani azali ya nzambe akoyoka iloba na nzambe mukanda ya Jean chapitre 8 verset 47 pasi tokoki koloba lisusu pe kotuna nani yango oyo andimi oyo basangeli pe a reconnaître loboko na Yahweh engebene ekomami na mukanda ya Yesaya Esaïe chapitre 53 Mulunga liboso na Rome 10 mulungu ya zomina sambo oye tali ntoma na musala ya ba profete ezaina mutu ya munene pona ngai koyeba ngai moko muto na nzambe William Branham bambula zomi pe nazalaki moko na bato oye batali komuna mateya na ye ya plein évangile na kati na Yesu Kristo pe musala munene ya kokamwa kouta na nzambe na kati na prière na ye tango atoko sambo pona malade na kati na balinion na o etali ntomo na musala ya Branham ezali na mutu ya munene kobeta sete na mukanda ya Amos mukapo ya misato mulongo ya sambo ndenge ye moko azali kosala yango mbala na mbala pamba te nkolo Yawe
akosala ka eloko moko te soko atalisi libomba ni na ye te na basai na ye basakoli likambo oyo e monani ya bonzambe e monani solo na mutuya pe na sengi bino bo respecte oyo nzambe alobi mobiki se na biso asangela ki lokola prophète na kati na mukanda ya Deuteronome 18 verset 15 Yawe nzambe na biso akobimisa katikati na bino katikati na bandeko na bino mosakolo lokola ngai bokoyoka ye ntoma petelo a confirmé elaka oyo lokola ekokisami engebene na nzela ya Yesu Kristo na acte chapitre 3 mulongo ya tukumi bale na mibale ti na tukumi bale na misatu Moïse alobaka nkolo nzambe na biso akobimisa kati na bandeko na yo mosakolo lokola ngai boko yoka ye na oyo nyonso akolobela bino oyo kani akoyoka mosakoli oyo te ako longwa katikati na libota na Yesaya to Ezayi mukapo ya tukuminei na mibale mulonga liboso nkolo mosikole na biso abengami mosali talani mosali na ngai oyo na kosunga muponami na ngai oyo mwele na ngai esepene na yango natie molimu na ngai katikati na ye akosangela boyenge bene na bikolo tomoni kokokisama to confirmation na kati ya mukanda ya Matayo zomi na mibale na mulongo ya zomi na mwambe tani mosai na ngai o naponi molinga mi na ngai kati na ye mwango na ngai mwela na ngai emoni ezwi esengo na kotia molingo na ngai katikati na ye akosangela boyenge bene na bikolo mosakoli ya solo azali mosali na nzambe katikati na ntomo na mosala ya nkolo tomoni ete mosala ya mosakoli ezali kokoba na mpwasa lokola mosakoli azali komuna na ba vision oyo nzambe alingi asala pe lokola mosali azali kokokisa oyo amoni na kotosa oyo nzambe atindi ye yango nde ngai na biki mbalebele ngai moko na ntomo ya mosala ya ndeko Branham na mayangani na ye azali koloba na ntina na ye lokola mosakoli kasi lokola mosali azali kokokisa oyo amoni oyo azali komona na nzela ya ba vision lokola mosakoli azali kokokisa yango lokola mosakoli nkolo azali kolakisa ye mingi mingi na tango azali kobondela mpona bato ya maladi kolakisa ye nani mutu oyo mpona ntina na ye azali kobondela pe atelemi liboso na ye na ligne ya priere auti pe wapi pe maladi nini aza na yango pe lokola mosakoli azali kokokisa mitindu pe akoki koloba ndakisa obikisami na bokono na yo ya kanser ndeko Branham azali kobeta sete ete ntomo na mosala ya nkolo Yesu mosikolo na biso ezalaki kosalema na kala yango nde azalaki kobika mbala mitano ayebisaki ngai na nzela ya emoniseli na sikisiki makambo oyo etalelaki ntomo na mosala na ngai pe kokangama na likabu oyo ya komona oyo azalaki nango ndeko Branham azali talisa ngai
makambo misatu oyo ekangamaki na ntomo na mosala ya nkolo. Tango akutanaki na Petelo pona mbala ya liboso, akoyi koyebisa ye. Kombo na yo ezali Simon. Tata na yo kombo na ye Jonas. Pe akoyi koloba na Nathanael. Yambo ete Philippe abenga yo na monaki yo tango ozalaki na se ya nzete ya figye. Mukanda ya Yohani mukapa liboso. Akoyi koloba na mwasi oyo azalaki na pui oyo batoka kamai ozalaki na mibali mitano pe oyo ozali na Yesu koyo azali mobali na yo te. Evangile selon Jean mukapo ya minei. Likabo moko moko ya ki profete oyo tomoni pe toyoki bambula oyo na ntongo ya mosala ya ndeko Branham akoyi koloba tango nyonso pe kozongela boye nkola alobi pe likambo ya alobi na ndenge wana ezali tango nyonso kokokisama ndenge amoni yango. Ekomi mpamba tete Yesu Kristo azali ye moko lobi lelo pe libela na libela Hebreu 13:8. Kasi amitalisi pe lisusu na tango na biso na miso na biso lokola ete azali ye moko abongwanaka te, abigisaka basumuki, akangoli ba oyo bakangamaki na bashene, abigisi bo bazaki na maladi pe ba milio ya bandimi batatoli makambo oyo nyonso. Bambula nyonso eleki to tailaka lisusu mbela to manda oyo nkolo nzambe asalaki na ntongo na mosala ya ndeko Branham. Lelo nakosepela kozongela likambo moko oyo esalamaka le 28 février 1963 oyo nzambe atalisaki ye en tant que moto na nzambe. Yango esalamaka na ngomba o babengi Sunset na Arizona na mboka États-Unis na pene ya ba kilometre tuku motoba na sambo na ville ya Engomba Tucson. Nkolo amitalisi epai na ye na nzela elipata munene na kati na lipata wana banzelo sambo bazalaki nde esika wana bapesi ye mitindu azonga na Jeffersonville po ete tango mpona revelation ya bikako sambo ekokisamaki na bongo pe kobanda mukolo ya zomi na sambo ti mukolo ya 2020 ya sanza ya mars na mbula 1963 moto na nzambe ateyi likambo oyo ya bikake sambo. Magazine ebele ya États-Unis tolingi koloba ba journaliste ba journaux ebele ya États-Unis elobi na tina ya lipata wana ya kobangisa pe ya kokamwa ezalaki mokonza ya mutuya na bapanzi sango. Kasi nani kati na bapanzi sango na batei oyo bamonanaki tina tango oyo batailaki makambo oyo sasa ipi bango nyonso bazana ba programme na bango me bazako yebe loko mokote na oyo nzambe alaki na tango oyo sanke bazala conscient ya likambo wana ba kokisi pamba epa na bango moko mwango na nzambe ndenge bakambi ya kala basalaka yango engebene na mukanda ya Luc mukapo ya 7 mulongo 13. Lolenge wana ezalaka na mokili ya bosambele na boye ya liboso ya Kristo
ezalipe ndenge moko sasaipe na boye ya mibale ya nkolo Yesu Kristo. Kasi lokola ezali solo ete nkolo atindaki na kalamu sakoli Jean po ete makomi po na kobongisa libota na ye po na nkolo esalema solo solo pe po na lelo kobanda le 11 juin 1933 mungongo moko kouta na lipata oya kokamwa elobelaki moto na nzambe William Branham tangu ya zali kobatize na fleuve Ohio elobi boye lokola Jean Baptiste atindamaki pona kozala moyangeli ya boye ya liboso ya nkolo Yesu Kristu lolenge moko pe yo otindami na etinda to message oyo ekozala moyangeli ya boye ya mibale ya Kristo. Lelo yo tokoki koloba na sikisiki nyonso ete motindu oyo ekokisami. Nini oyo tokoki kobenga kondima ya solo? Le 24 novembre 1963, ndeko Branham ateyaki liteya moko mukonza nango ezali ete lolenge misato ya bandimi. Na kati na liteya wana, alobi na tina ya bandimi ya solo, na tina ya bandimi ya bongo bongo, pe na ba oyo bandima kate. Abraham azali ndakisa ya kundima ya solo, pe atangami lokola tata ya bandimi. Pambate, likomi elobi, pe Abraham andimeli nzambe, pe wana etangamaki pona ye lokola boyenge bene. Mukanda baloma, mukapo ya minei, mulongo ya misato version ya Darby. Ntoma Jacques akangisi kondima oyo na botosi pe misala pe akomi ete kondima kozanga misala ezana tina tamoko te pe alobi Abraham tata na biso azalaki justifié na nzela ya misala. Tango abondi mwana na ye Isaac. Isaac, omuni ete kondima na ye ezali kusala misala. Pe nanzela ya misala na ye ya kondima. Kondima na ye ebongisa maki be. Bongonde ekokisa mi likomi oyo ya Genèse mukapu ya zomi na mitano mulongo ya motoba. Abraham andimelaki nzambe pe wana etangamaki ye lokola boyenge bene pe abiengamaki ami ya nzambe mukande ya Jacques mukapa ya mibale mulenga tuku mibale na moko tina tuku mibale na misatu version ya Darby. Tango nkolo alobi oyo akondima pe akobatisama akobika mukanda Maroko, mukapu ya zomi na motoba, mulongo ya zomi na motoba. Boni boni, naba oyo bazali kondima, me babui kuzali batisi na mai. Na tango wana, kondima na bango, ekozala na tina ata mokote po misala ezalite. Ezale likambo, ya misala na yo mokote oyo koyiko sala. Kasi likama, mama na likambo ezali ete, otosa oyo liloba etatoli lokola kondima. Boni boni ba oyo balobi ete, bango bazali kondima, kasi ndakisa, bazali ko wanga na ete, nkolo alobaki, na kolendisama na mutindo to ordre ya mission ya Mark 16. Est-ce que batu wana badali ya solo bandimi ou bien
bazali bandimi ya bongo bongo. Nkolo na biso alobi. Oyo andimeli ngai ako sala pe misala o ngai nazali ko sala. Évangile ya Jean, mukapo ya zomi na minei, mulongo ya zomi na mibale. Pe abakisi. Tarani bikamu isi ekolanda ba oyo bandimi. Kaka soki nkolo nzambe alubeli epa ya mutu yemei na nzela eloba na ye pe apesi ye elaka de na tango wana mutu oyo akoyi kondima pe kotia na mosala likomi pe andima pe abika oyo balaki ye. Na oyo etali ba oyo babengi bandimi ya bongo bongo ezana pasi tokoyi kolobete bazali kondima, bazali koteya, bazali kosambela, kolekaka musika na oyo nzambe azali kosala. Bato oyo bazali kozwa iloba na nzambe, me bazali kosala na kati na mayange na bango, mateya na bango moko, oyo bango babongisi na ndenge na bango moko. Ndenge yango ezali kosalama na mangomba, bato wana bandimi ya bongo bongo nde tokobenga bango. Ezali likambo oyo eyebani ete beglize nyonso bazali na confession na bango ya kondima to profession de foi na bango oyo bango moko babongisi babengi yango confession apostolique. Kasi ezali likambo moko te na boyoka ni moko te na oyo bantu ba salaka. Ezape na ba confession oyo ba bongise na Nice na 325 après Christ na oyo ba bongise na Constantinople na concile ya 381 sima ya Christo. Kasi kondima ya solo ya ba apostolo ezwami kaka na kati na Biblia. Lokola libula ya Nouveau Testament. Oyo ezali tango nyonso valable pona bandimi ya solo. Oyo andimeli ngai engebene likomi. Jean mukapo ya sambo mulongo tukumisato ya mwambe. Nkolo alobaki oyo elandi. Na oyo nyonso bandimi malakisi na bango. Eza na tina te bazali kosambela ngai na kotalisaka mimesano oyo ezali bakomandema ya bato. Mukanda Mathieu mukapo ya 15 mulongo ya libwa. Oyo ekotikala tango nyonso solo. Kasi tango eyei pe esi eyei oyo bandimi ya solo bako sambela tata na nzela ya molimo pe na kati ya solo pamba te nde bandimi ya lolenge wana tata azali kosenga. Evangeli ya Yohane mukapo ya minei mulongo ya 23. Tosengeli sikoyo tomipesa mutuna oyo tondimaka nani solo solo. Tozali kondima solo oyo nzambe alobi pe alaki na kati ya loba na ye pe kosalela oyo christianisme ya ebandeli bazali kosala ou bien tozali kondima malakisi na biso moko pe mimesa na biso moko oyo biso moko tobongisi oyo bazali kolakisa na biteyelo ya bato. Bato na mitima ekenze bazali kaka tete bandimi bawangani nzambe. Oyo mutu na nzambe William Branham alobi na tina ya incrédulité to kokweyisama. Kokweyisama ya mutu na kati na paradiso eza na mutu ya munene.
ezali mokona emoniseli ya monene oyo azwaki kouta na Nzambe. Engebene na mwango na lobiku. Yambo Lucifer amiteli msaki na orgueil nyonso kuna na lola alinga kazala lulenge moko na Nzambe. Nde na bongo Nzambe abwatsiye kouta na lola pe bo nyonso balandaki ye bayinga ina mabele. Ezayi 14 12 15 Lisumu kati na paradiso esalamaki pambate Satana na lolenge ya nyoka azwaki ndingisa ya koloba na Eve kolobaka maloba oyo Nzambe alobi solo penza atiaki doute na oyo Nzambe alobaki epai ya Adam nde bongo incrédulité to motema ekenze ezwamaki pe kubandana wana batu babwakisi lilo bana Nzambe pe mokili mobimba ezalaki ekotaki na lisumu pe ememamaki na kati ya liwa na nzela ya ko nzela ya séduction na kobeta sete na kondima ya solo mosikolo na biso alobi soki bondimi ete ngai nazali soki bondimi ete ngai nazali boko kufa na masumu na bino mukanda ya Yohani mukapo ya mwambe mulongo ya 12:4 sasa ipi lolenge moko kondima ya solo ekokiko telema kaka likolo na Yesu Kristo pe na oyo Nzambe alobi kati na eloba na ye kasi motema ekenze ezali tango nyonso kokangamana kotia tembe ndenge moyini azali kotia yango moko na moko ase prouvé pe amitala soki azali mundimi ya solo engebene na makomi ko kondimaka liloba moko moko na motema naye mobimba pe koyambaka elaka ya nkolo oyo ye moko apesi oyo elingami na Nzambe bandimi ya solo batangami kati na baponami babotami sika na nzela ya liloba pe ya molimo na Nzambe bakambami na kati na solo nyonso bandimi manda divin oyo Nzambe apesi na mosai na ye William Branham pe message biblique oyo anemi pe bazali kondima lisusu manda divin ya momemisango oyo batei na nzela ya message pe atei yango mokili mobimba amen bandimi ya solo bakorekonetre tango pe ngonga oyo tozali kobika batangwe mosika kati na bibongisi ya bato pe ya malakisi oyo eza na biblia te pe babulisami na nzela ya solo losambo ya mosikoli ezali ete bulisa bango na solo liloba na yo ezali solo évangile ya Jean mukapo ya 17 mulongo 17 wana kobandana bonzambe malakisi ya solo etatoli ete Nzambe azali ye moko atambala moko te bosatu bosantu ezala Nzambe ya misatu azalaka kati na biblia te ezalaka ata mokolo moko likambo ya bato misatu oyo bazali seko na seko te biblia eyebi kaka Nzambe moko oyo asangelaki mwango na ye ya lisiko
pe azali kokokisa yango yemei amitalisa ke lokola tata na lola pe nakati na mwana na ye yali kinda Yesu Kristu Emmanuel nzambe longo na biso awa na mabele pe azali kosala mosala na molimo mosantu kati na eglize na nzela ya ba pona mina ye to ba sikola mina ye atam mbala moko te likambo oyo na kombo na tata na kombo na mwana na kombo na molimo mosantu ba tikala atam kolo moko te kosala yango na kati na biblia ndenge moko moko na likambo oyo etali baptême et salemaka kaka oyo petelo apesaki mukulu oyo eklesia ya Nouveau Testament e bandaka na nzela ya epakolami pe ya kopema mayoli musantu ndenge talisami na acte mukapo ya mibale mulongo tukomisatu na mwambe ti na tukumine moko petelo to pierre asosolaki motindo pe akokisaki yango na sikisiki lolenge moko pe philippe na acte mukapo ya mwambe mulongo ya zomi na sambo ndenge moko pe ntoma paul na acte 19 verset 5 nde lolenge wana bandimi nyonso ya siekela liboso bazwaki libatisi pe babongwanaki mitema na bango epai ya nkolo Yesu Kristo. Pamba te, nde kombo oyo na kati na yango nzambe amitalisi epai na biso na nzela ya mwana pe lokola tata pe molimo mosantu. Liloba ya Ephésiens mukapo ya minei mulongo ya mitano ezali tutu valable ti lelo oyo nkolo moko kundima moko libatisi pe moko boyo nyonso bazali kondima solo solo bazali kotosa oyo nyonso pe bakobika oyo ekomami na mukanda ya bakolinto mukapo ya motoba mulongo ya zomi na sambo tina zomi na mwambe yango wana bima kati na bango bokabwana elobi Yawe kosima na oya mbindo te pe nakoyamba bino nakozala na tata na bino pe bokozala mpo na ngai bana basi pe bana mibali elobi kolo ya bokasi bonso bango nde kaka bakobika konetwa na nzela ya musala ya kokamwa ya molimo mosantu. Le Seigneur nkolo nzambe akotinda mbula ya yambo pe mbula ya suka ya munene ndenge yango elakami na nzela ya ntoma Jacques oyo apemamaki pe epakolo ya molimo mosantu. Bozala na motema molayi bandeko tina likambo ya nkolo talani muloni bilanga azali kozela mbuma ya kitoko ya mabele na ye kozwaka motema molayi na oyo etali yango tikino akozwa mbula ya yambo pe mbula ya suka mukanda ya Yakobi mukapo ya mitano mulongo ya sambo kasi utakala musakoli Joele asangelaki yango na epemami pe epakolami ya molimo mosantu. Bino bana ya Siona bozala na esengo pe bosepela na kati na Yawe nzambe na bino po ete akopesa bino mbula na tango nango akotinda bino mbula ya yambo pe na mbula ya suka ndenge salamaka na kala. Amen. Joel mukapo ya mibale mulongo tuku mibale na misato lolenge pe ntoma petelo akomi tokoki kosepela lisusu na bino na nzela ya nguya ya nzambe bobatelami na nzela ya kondima mpo na lobiko
oyo ekotalisama na mikolo ya suka. Amen. Mukanda ya Petro ya liboso, mukapo ya liboso, olonga mitano. Tokomi penza na tango ya suka. Pe sasaipi, to sengele kozala, to mibatela, to mema bomoya normal, na makambo na nyonso, ezala ya mukili, ezala ya molimo. Pe, to mema soni na mkolo Yesu Kristo te. Na lingi na beta sete, na likambo oyo ete, mutu moko amikosa na mbeba te na kolandaka ba matea ya lukuta bonga kanisaka ete tango yalo anu bakambuwana akokota lola. Nzambe asali ngolu na nzela na biso na ko memaka biso epa ya nzambe epa ya lilobana ye pe epa ya malakisi ya bantoma na nzela ya mesaji ya suka. Oyo ezali lolenge moko moko. Oyo ezalaki ne bandeli. Oyo kani atosi oyo te pe asosoli mukolo oyo nzambe a visite yete ekozala soni. Mukanda ya Luc zomi na libwa kubana mulongo ya tukumi bale na mibale no tukumi na mibale na tukumi mine na mine. Na mukanda ya baluka, mukapo ya zomi na mibale, na moko, mkolo asangeli makambo oyo, nyonso esengeli eya. Pe alobipo na tango ya suka boye. Ete, na mabele, eko zala kobanga na kati na bikolo, bata bokoyeba, nini ya kosala te. Kasi, tango makambo oyo ekobanda kosalema, alobi, bomi lengele, bote li msamituna bino bota ya likolo. Pwete, kukangona bino, ebelemi. Lolenge moko moko, ango boko muna makamboyo kosalema, boye bete, boko nzina nzambe, ebelemi. Bose nzela, pebo bonde la tango nyonso, pwete, boza ya nabo kasi, ya kotango mosika, na makamboyo tango yango yiko ya, pe, bote le mambi, tango mwana na moto akomitalisa. Mukanda ya Luc mukapo ya tukumi bale na moko kubana mulongo ya tukumi bale na mitano tina tukumi satu na motoba. Apesi biso elaka. Talani nazali elongo na bino mukolo na mukolo tina suka ya mukili. Mukanda Matthieu chapitre 28 verset 20. Ndeko Branham asaleli manda profetiki na ye, pe abombaki bile ya molimo. Ngai pe, nasali oyo nkolo atindi ngai. Kotiaka iloba profetiki oyo, malakisi, pe kukabolaka bile ya molimo. Ndenge nkolo akonfirme yango, mukolo ya 19 septembre, 1976. Matthieu, chapitre 24, 45, 47. Na ngolo na nzambe, na tie, penza na siki siki, na kati ya iloba na nzambe, ata ba deklarasyon nyonsi ya pasi, oyo ndeko Branham asali. Ndenge, petelo, akumi yango, na oye tali, ba deklarasyon ya Thomas Paul. Na kati na yango, ba makambo ya pasi, pona kososola, oyo batu oyo bazali na mayele te, pe bazanga bwanya, bazali ko bebisa, pona kukwesa na bango moko. Mukanda ya 2 Pierre 3, 15, 16. Na koiko tato la, ete nasalaki oyo Paul akomi na Timote. Teli loba, beta sete, eza la malamu to mabe, sentela, lendisa, na bope minyonso, pe na kotali saka. Lolenge, nkolo,
atinda kingai na mungongo ya koyokana na mboka Marseille. Yango wana na teyaki bobele liloba na bwakisaki ba interpretation nyonso. Lolenge Paul na koyokoloba poete nkolo asunga kingai pe afortifie ngai na lolenge te mateya oyo nyonso ekokisama na nzela na ngai po ete bapakano nyonso bayoka yango. 2 Timothée 4:17. Ba ndeko nyonso o bazali ya solo na ntomo na mosala kouta na Nzambe bakokabola bilei oyo ya molimo liloba ya solo oyo efungwami. Mesa ya nkolo etondisami meke na lolenge moko ya mukete. Sasa ipi tosengeli kosangisa losambo na biso po ete nkolo yemei asilisa musala na ye ya lobiko na nguya nyonso. Romain mukapo ya libwa mulongo ya 12 na mwambe. Pe nasuka ekozala lokola ndeko Bram amonaki yango koyebakete na nzela molimo mwasi na libala akotambola na lutambe na litambe moko pe Nzambe akoyanula losambo na biso na lolenge ete toko bimisa maloba na biso na nzela kondima pe ekokokisama. Oyo eza na mutuya ezali ete to wumela kati na liloba pe na volonté ya Nzambe. Pamba te bobele kaka soki bon plaisir ya Nzambe bolingi ya Nzambe evandi likolo na biso. La tuku sambo eleki na nkitela ya mbula 1949 na kabaki bomoi na ngai epai ya nkolo Yesu na pinzoli pe repentance na zwaki libati na molimo. Banda tango wana na koyiko tala na sima pe na nzela oyo Nzambe apamboli makasi na ngolo na Nzambe nazali kotela eloba na Nzambe kobanda 1952 liboso na bandaki n'église ya Pentecôte. Sima nango na 1955 na zwamaki na mayangani ya ndeko Branham oyo asalaki na Karlsruhe na Allemagne na sosolaki ete banda mayangani liboso liyangani liboso ete mutu oyo azalaki mutu na Nzambe azalaki na ntomo na musala ya lolenge ekesani oyo ekangami na mwango ya lobiko ya Nzambe mpona ntango na biso. Pe na nzela ya kokamama ya moli ya Nzambe tobandaki koyanola kotraduire bapredikation ya ndeko Branham kobanda na babande magnétique pe na lolenge wana église na biso ya ngoma na biso ebandaki pe sima nango musala ya centre missionnaire ebandaka. Mukolo ya le 2 avril 1962 nazwaki mbela na mungongo koyokana kouta na nkolo. Mbela oyo ba confirmer yango na nzela ya révélation divine mukolo ya le 3 décembre 1962 na ndeko Branham oyo apesaki ngai kouta na nkolo ba instruction oyo ekangami na manda na ngai. Na 1964 na bandi mobembo ya Tina Inde pe simanango na komi na mboka Yerusalem na nzela ya bozongi. Kobanda 1966 na bandi kotambola mikili nyonso koteyaka liloba na mokili mobimba. Na nzela ya Matei oyo na stali yenga nyonso
20 minutes na radio Luxembourg commandant Mobu 1967 Mobu 1978 na kokaki kozwa batu ebele ya lokota ya Allemagne pe na kokaki na lulenge wana kosala ba réunion mingi na ba engomba ebele bandimi ebele na nguya ya ba réunion oyo epambama oyo ndeko Branham asalaki epa na biso na Allemagne esalaki ete mangoma na biso batu batondaki na ngoma moko moko tikino na Suisse na Autriche ti na Allemagne ezalaki bambula moko epambamaki na kati na bokontinia lola na 1979 moyini azwaki ndingisa ya kotia dut ya kotia tembe ndenge azwaki ndingisa wana epai na Eve na kati na paradiso na mutuna nkolo ya solo alobelaki ye nde modele wana manda na ngai bato wangani yango pe Ecclesia oyo ya biso ya awa na Allemagne ekotaki mai me nkolo nzambe atalisi victoire na ye na nzela ya Golgotha baponami ya solo bazalaki ba victime ya séduction te pe ministère ntoma na musala na ngai ekobi tilelo na mbula oyo 2020 na kanaki na salata mobembo moko te ndenge bino moko bososoli yango pe ndenge bomoni makambo ya COVID-19 ezali kosalema pe pona rezo moko moko wana tokwakaki kosala mayangani te awa na centre missionnaire ya Krefeld sikoyo tozali na reconnaissance epai na nzambe ete kobanda mobu 1954 bato ebelebele kuta na mokili mobimba bazalaki koya koyoka eloba na nzambe awa na Krefeld na sali na biso ya mayangani makambo ya solo esalami ndenge nkolo atindaki ngai yango sangisela ngai libota na ngai mpo ete eyoka liloba na ngai lolenge moko nzambe azwaki ndingisa ete ya kobomba pe kokabola ya molimo lolenge moko moko pe azwaki makoki mpo ete message oyo ya suka ya kobenga bato babima pe bazala restauré ezwama na nzela ya internet soki nzambe alingi nakobanda koteya yenga liboso na Krefeld na ngonga ya 10h pe sasa kobanda sikoyo yenga ya suka nyonso na kobanda koteya pe kobanda na ngonga ya 10h na esika ya koteya ndenge momesono na 14h ndenge tozalaki na momesano ya kosala yango na dimanche ya Zurich ba prédication oyo tozali kotraduire na bankota ebele ekobanda kopesama na nzela ya internet pe ozali na makoki ya kozwa yango na nzela ya ba lien na biso pe tokobanda kosala ete mercredi nyonso pe sambeli nyonso na pokwa pe dimanche nyonso na tongo engebene na fuseau horaire na bino ba prédication ya mbula ya mobu 80 tokobanda koteya yango mateya oyo tokobanda koyanola yango na bankota nyonso na lolenge ete bandimi pe
masanga ebele bakoka kulanda yango esika makoki ezali bandeko bakokoba kosala mayangani po ete esika nyonso na mabele soki ba ndimi basangani na nkombo na Nkolo Yesu Kristu ye alobi ye azali elongo na bino Matthieu chapitre 18 verset 20 na beleli bino na sengi bino bandeko bozali kambo oyo na kati ya metema na bino tango ekoki sasaipi po ete bandimi nyonso ata bazali wapi na mabele basangana na nzela ya losambo po ete Nkolo Nzambe akoko kosala na bisika nyonso akokisa mosala na ye pe bobongisa ya eklese na ye na nzela ya barachete na ye bo nyonso bandimi sasaipi liloba oyo emonisami bazali bazwami kati na boto bengi ba vierge sage pe bango bakobika préparation ya suka lokola église épouse pambate ekomami ba oyo babongaki be bakotaki na sali ya nos pe ekuke ezipamaki Matthieu chapitre 25 verset 10 pe na oyo ekangami mukanda ya Apocalypse chapitre 19 verset 7 mwasi na ye amibongisi azana redemption nyonso na nzela ya makila ya mpate Matthieu 26 28 pe kobulisa mabe na nzela eloba na Nzambe Jean zomi na sambo mulongo ya zomi na sambo pe akotiama ndanga ya Molimo Santo pona mukolo ya lisiko ya nzoto na ye engebene ya Ephésiens mukapela liboso mulongo ya zomi na misato kati na ye lisusu boyokaki liloba ya solo evangile ya lobiko na bino na kati na yango bondimi pe botiamaki ndanga oyo ya Molimo balakelaki bino amen nakoki kotala na nsima na bambulo nyonso pe kozongisa matondo na komona mbala nyonso oyo Nkolo alobeli ngai pe apesi ngai mitindo asali makambo ebele ya minene liboso ya bato ebele pe azongisi mpenza kondima ya solo lokola ezalaki na kala na ndeko Simeon na Luc mukapo ya mibale molongo tuku mibale na libwa nakoki koloba na motema na nga kimia lelo oyo Nkolo tika ete mosai na yo akende na kimia pamba te miso na ngai emoni libota na yo na mabele mobimba koyoka message authentique oyo tindi oyo esengele ezala moyengeli moyangeli ya boyeyi ya Kristo pona mbula oyo ezali koya tozali kozela jubile amen oyo basangeli na Nkolo na biso Yesu Kristo na mukanda ya Luc mukapo ya minei pe kati na yango tokozonga mutu na mutu na oyo Nzambe abombeli biso bokosangela liberté to bonsomi na bamboka nyonso oyo bato bavandi ekozala mpo na bino bonsomi jubile mutu na mutu akozonga na bozwi na ye pe mutu na mutu akozonga na kati na libota na ye Lévitique chapitre 22 verset 10 toyebi na oyo etikali ete makambo nyonso ekendeke elongo na ba oyo balingi Nzambe po oyo ye abengaki uta mwango na ye pamba te oyo ayebaki banda kala
alakilaki bango bazala lolenge ya elilingi ya mwana na ye po ete mwana na ye ya mobali azala ya yambo kati na bana mibali ebele pe oyo alakilaki mandakala abengaki bango oyo abengaki a symbolisi bango pe oyo a symbolisi a glorifie bango amen romain mukapu ya mwambe mulongo ya tukumi bali na mwambe ti na tuku misato bo kanisa ngai bandeko na mayange na bino na nzela ya losambo kosalelaka kouta na nzambe ndeko Evald Frank amen.